concentre likambo navandaka oyebi ke na après nde nayaka kopesaka rapport na famille ndenge ezalaka. Je dis à toute ma famille, famille Kitoko na Belgique, ya Jean Kitoko, Daniel Kitoko, Viviane Kitoko, Patricia Kitoko, Niembo Kitoko, Bertol Kitoko. Baleki mosusu naboya mpo bato mosusu baoya kokangakanga makambo ya famille oyo ya ngai. Je dis à côté famille Kavena, Kavena Frédéric, Kavena sœur na nga Marthe, Kavena sœur Rita, Kavena Denise, Kavena Blandine, Kavena ya Roger, Kavena ya Landu, Kavena Berthe, Kavena ya Petit Pierre, Kavena ba Kavena tout. Napesi bino mbote. Nakoti direct oyo mpo na bino. Nazwi ba fond na bino lobi ya ndenge moko, ce n'est pas possible. Je sais que bolingaka nga mingi, mais bozala place bozalaka, ngai mpe bolingelaka nga, mais eloko eza te, eloko mpe ekoyaka te. Ezalaka amoni mwana na Nzambe azalaka na bitumba moko ezalaka na bana oyo ya Satan, mais mwana Nzambe alongaka toujours. Nalobaka lobaki nakende koluka eloko pa moninga obia likambo pa baninga. Soki ezaki nasalaka yango te, soki ezaki nasalaka yango te, bobangelaka nga te. Je sais que na Hollande, à part ma famille, mes enfants, oyo toza ebele awa, kaka nga mona na bana na nga oyo bazali awa 5. Na ya Marthe, mwasi ya Landu Muzombo, ya na nga mwasi. Ye aza na bana mibale ya tikala awa. Ya na nga mwasi, Marthe, na Silingen. Napesi yo mpe mbote. Na famille na biso propre, na ba famille propre, donc famille na oyo obotami, donc oyo babaka na Kikongo utuka yani. Donc famille moko biologique, donc obotami na bango. Mingi oso bazalaka babima, toza na ba France, ba Belgique, ba, toza na partout. Neti Benedict kutu neve na nga, Benedict Kavena. Benedict obangi na nga papa, obangi na nga noko. Noko fo umelaka na kombo na nga noko. Na umeli na kombo na yo Benedict Kavena, mais mami ya bando bwaka yo siko kasi mingi. Mami ya bando bwaka, mami aza na chambre. Auti mosala, mosusu aza fatigué, alali. Po heure moko abima okeso mosala. Aza na ye na chambre. Moni nga aza na salon. Chambre kaka ndenge ezalaka. Toza awa, bon, moi la différence, non? Pour nasi nasalaki déjà ba différence, on a lakisaki po kiti oyo ya boye. Awa eza moi différent par rapport ya ndako ya Rotterdam. Par rapport à résidence oyo kuna pe susu mosusu. Na koti direct oyo mpona kosola ma propre famille mpenza. Je suis vraiment désolé. Il y a tout s'est passé, je crois, le mercredi. Beaucoup plus bolimbisa, beaucoup plus mwasi oyo nga nazo vivre na ye pour l'instant. Pour boyoka vérité. Pour tout le monde. Tout le monde. Na bombi kutu moko te. Mode azalaki na vie oyo te. Mode akomi na vie oyo. Mwasi oyo ka azwi. Mwasi oyo moto aoyela ye mwa momo, non. Bon. Merci beaucoup. Nayoki bino nyonso tout. Mais j'adresse à ma famille. Eza air mosusu na vie. Okoki kobeta libaku mosusu, libaku yango okomona yango ya mabe, la mosusu mpe ekozala mpe ya bien. Bien yango elobi nini? Elobi ke, po j'adresse à ma femme, hein, la mwasi oyo naza na ye lelo à cause ya babuzoba, parce que désolé, hein, na famille na nga. Oyo tout ezali bozokoka ko ko supporter nga te. Mais balobaka quelquefois quelquefois le malheur est bon. Mami aza na ba caractère na ye, aza na makambo na ye, mais mami a félicité na oyo aye nango, aye kolamusa bandoki oyo balala na bato oyo basalaka nga mabe. Mami aye pa na nga na kaka aye kotya droite droitire moko boye, oyo boye te, oyo boye te, oyo boye te, yango peut-être mpe ezokendele lere mosusu. Nga moko mpe nazoloba na ye bravo, parce que makambo mosusu ezalaka nango mpe kala. Oyo kaka lelo oyo, oyo bomoni lelo oyo, eleka nango mpe kala. Ntango naya kutu marie na ndako na bana na ndako, baya kobeta nga na ndako, baya kobundisa nga na baseball na elongi. Heure wana bakamera ezalaka te. Otuna bato yango, mode asala bino nini? Asala mpe eloko te, eleka kaka. Baza komonanga mpe kaka yuma. Kiyuma na ngai ezalaka nini, bandeko na ngai? Mpo j'adresse à vous, nasali video mpona bino, mpo nakendaka nanga bulo, nazongi nanga palin, navandi, nakovanda na bana na mwasi na bana na palin. Nayaki na mari officiel ya pete, bana nanga surtout. Omoni so bomoni kaka ndako moko na Rotterdam kitoko, Kavena, bana nanga, mpo naza na mwa bandako ebele na Rotterdam wana, mpo na botabota ba jeune garçon, baboga mibali mibali oyo. J'adresse peut-être pour baninga, mais vidéo, j'ai fait beaucoup pour ma famille, parce que naboyi kobenga moko moko wana babengaki te, moko wana asalaki boye te, moko wana babudenga oyo boye te. C'est ça, j'ai adressé vidéo mpona nayebi ke bo tout le monde akolanda, ou bien oyo alandi te akotindela oyo kuna, oyo kuna akotindela oyo kuna, alobake noko ou bien papa ou bien leki aboyaki ne kotanga nkombo ya moko. Donc oyo atindeli biso nyonso tout, c'est juste ça. Ntango nazala mama ya Kevin, bato ebele bazala kosakana na nga, mpe naza kaka oyo nalaa kala. Bandeko na nga, naza kaka oyo nalaa kala. Bokanisaka te ke o mode basimbisi ye bakisi pa mwasi wana, mode bapesi ye boye pa mwasi wana. Non, naza kaka oyo nalaa kala. Changement esalami pama Kevin yaka likambo nyonso tu na ndako. Ntango toka na bana na ndako, vanda na yo kaka, tika kaka eleka, kaka eleka, kaka ezoleka, kaka ezala kaka koleka. Mais c'est pas le cas ya mami. Mami mpa na ye, moto akoki kosakana na mobali na ye te, moto akosakana na motu moko aza pembeni na ye te. D'un côté, bandeko na nga, eza vrai, moi j'ai beaucoup fait na mboka oyo. Nakoti ya boyebi ti à part ntango na classe na 92, nayebwaka ngunda awa na 1992. Bafrançais balobaka, bahollandais 92, nayebwaka ngunda awa. Donc nakokende 30 ans na Hollande, na intégra vraiment bana na nga bango tout bahollandais. Na mwana moko kaka na passeport bazaire, baza te bahollandais. Na intégra bana na nga baya, baza na mwa bavie ya oboya. So omoni bango, bato mingi bandimaka la mosusu même pas, mais bafamille na nga bayebi vrai ke bana na nga, parce que j'adresse les vidéos à vous, j'ai fait ça pour vous, ma famille, pour que bolinga moye bokoka kocomprendre bien moko boye ya mwasi oyo. La mosusu naza na ye, akoki kozala na kote na ye ata ya mabe, mais bien moko peut-être oyo ya ye nango, parce que j'adresse à vous, à ma famille, ke mutu tout, c'est le moment, c'est le temps, mutu tout faut respecter modé. J'ai beaucoup fait pour vous, même na mboka oyo na Hollande, nasali mingi, naza okaka naza lelo. Mais ezali biso mwana moto mosusu azanga ntina, akoya amanke yo, asali boyebi ke so ovandi, ah, mode utaka nde yuma, me naka yuma te. Natalaka moto mwana kipe na nga te, nalekisi eloko mpe eleki eleki eleki, me nayaka yuma te. Mais mami tellement elle est comme ça, mami azotelema ke mutu akoki kosakana, donc mutu tufa ayeba ke wana mobali oyo ye aza na ye, donc il faut respecter. Mami aza na mposa te ke moto aluka nga boye, bafamille na nga oyo boye, non. Mais bato bazala kosakana na nga kala, au contraire, mami mami azalaka koyoka bango surtout na ntango ya kala, ayokaka bango bato tu wana bafréquenta mingi mami. Mami nde atelemi kaka lokola sali au drapeau pan, motu tu faut respecter motu oyo nga naza na ye. C'est ça, eza bien peut-être mpo na nga moko ndeko na bino bokondane mwasi oyo nga naza na ye te. Ayeli nga bitumba te ke abengaki bitumba ye akolanda nga bitumba na mosala, non, ça c'est faux, archi faux. Mami ya bato eloko te, mami asala eloko mwa mabe te. Tozalaki na biso na ndako, tovandaki awa ndenge babengaki nga na telefone na nga, nakoti mpe makambo ya mami te. Mami bayaka na makambo na bango ya bana basi, ndenge ezalaka, basalaka bakifiere na bango, o basi ya France, basi ya Londres, basi, oui, toyebi kaka basi, basi nyonso to bayaka ndenge wana. Natikali kokota mpe makambo na bango te, mpo nayoki mosusu abengi nga na kotanga bakombo te, naotiaka en général famille na nga propre. Ozokota makambo ya basi boye te, nakoti eloko moko te. Mami mpe akoti nga na likambo moko te ya bana basi, non. Voilà, donc nalingi mpe te leki na nga moko u noko na nga u ya na nga moko u famille kaka nde tozalaka biso surtout moko alobake ya mode u noko nani azodefendre mwasi na ye, non. Bobenga mami, boluka mami bino moko, boyoka, bosola pele ya mosusu na mami mpo boyeba est ce que boye boye, parce que comme bino nyonso tu bozoloba ke mode azalaki na vie oyo te, mode vie oyo ekomi nini, non, eza kaka élévation ya motu ndenge eyaka na ndenge ya Nzambe. Beaucoup plus bajaloux bayaka, plus bayaka mpo baboma yo motu, me baozwa yo te. Lere mosusu mwasi naza na ye azoede neti histoire oyo ya lelo oyo oyo bomoni lelo. Bref, bandeko nanga, histoire oyo eza nini? Pomoni ndoki bakangaka ye kaka. Nga naza na ndako, tovandi na mami, babengi biso moto, bato baye na ndako na nga komenance nini, baye oluka mami, babundisa mami. Ah, nga aza na leden epai ya mami, boya epai ya mami mpo mami toza na adresse moko te, toza na bakope, donc toza ne baloba lokola kope kopi, toza nano na kifiançai. Bino boza na besoin mami, boya epai ya mami. Non, tokati, tolali, basecret mosusu professionnel balobaka yango te. Tolala, alobi nango na ntongo mercredi oyo euti oleka, nga nalali, tolali awa na ndako kaka boye na mami. Mami kutu asalaki lokola asilika mpa na nga, apona nini bobanga nga kaka ndenge yaka mwasi na mobali mwa bakanda kaka ndenge yalaka. Tolala biso na ntongo na otana obima, nabimi na phone moko, nabimi na phone oyo, natiki phone oyo naosala direct. Phone oyo naosala direct ezala phone ya société. Omoni kaka mosala, soki oza chef, bomoni meme na Belgique, boyebi nga ata naotanga na Belgique, nazalaka mpe toujours na mosala. Ntango nayaka na Knock Blagenberg, nazalaka aire wana, nayaka maître cuisinier, nazalaka toujours na contact na mosala kaka ndenge ezalaka, surtout na communication, donc téléphone oyo ya mosala. Ntango nabimi, omoni Nabimaki awa, nabimaki nabimaka ba 4 heures, 5 heures. Nake mosala, nabosani telefone oyo naosala direct. Ntango nabosani telefone oyo, nakomi nanga na boulot, navandi, ah, nazosala na mwana moko abotama mpe ya Suriname, hein? Nazoyokisa kaka mosala. Donc baconcierge na biso ya plus tard bakoya, mwana moko bomoni mpe image mpo tozalaki na ye mercredi na image natindaki, natiaki nde atala bana na voiture, naotiaka ye na image mwa ete nakozala na ye, nakosala image moko boye nde naolakisa jeune mosala boye, bomona yango. Bandeko na nga, j'adresse beaucoup à ma famille. Alors après nabengi mami, mami aboyi nde koyamba nga, neti mwa kanda kaka, aboyi nde koyamba nga. Ntina benga boye, ndie Obed mwana moto ayamba yanga na telefone. Mwana ntango ayambi nga, apa nga bia pesa mama abosani telefone, mpo nabengai na phone na nga parce nga mama eza urgent. Ah, mami ayambi naye, mami fo nakanga bafoto na baplace mo boye mpo mardi tosalaki te. Mardi lokola so, mardi donc so naza na jour moko oyo ke eza frai, jour moko bato basalaka te, il faut la mosusu bacave, bapoubelle, banini, il faut nakanga bafoto. Soki esali, il faut bapoubelle wana, par exemple semaine to semaine oyo yango fo esala extra, il faut nakanga bafoto, natinda na mosala na nga, bamona ke mosala oyo oyo nasalaka chaque jour yango te wana ebakami. Donc patron na nga bamvwama bato ebakisaka bango titre, donc babakisela bango mbongo parce que nasali lokola mosala extra. Toute façon bakotinda nga mpe na biso mutu mosusu. Donc phone oyo nayaki nango besoin, nayebisi mami yaka ya kotikela nga telefone na mosala. Mami kutu elle n'a pas répondu, hein, parce que nayebi ye tellement, nayebi mama, nayebi mpe kazoya. Nayebi soki akomi pembeni, abenga nga na phone ya mwana na nga, don baka mwana na biso petit mo boye hollandais kaka oyo nazolakisa mwa mosala mikolo oyo. Nayebi eh, soki okomi, benga nga na numero ya petit wana, mpo nabengaki na numero ya mwana, ya mwana wana. Mami mpe ntango akomi pembeni, abengi nga. Je sais pas soki mami na phone na nga oyo azalaki ne pas direct na nzela, nga mpe nayebi na nga te. Donc mami ayaki na phone na nga a direct na nzela. Ntango nakomi mpe akomi na nga na mosala, ba nauti na magasin, nasombi bacroissant, ntango namoni mwasi, namoni bien, to bando osekana kaka wana. Nazwi bacroissant, napesi bana petit wana, mwana na wana collègue na nga, do bana bana kaka asombi baglace, nazwi yo bana na yo, azopesa bana baglace, tovandi zosola. Mpe mami ayebisi nga ke telefone na yo baderange yo tellement trop, moto azobenga yo mpo aya abundisa yo boye, oza wapi boye? Nga naza direct na nzela, nasali direct, nakomi awa. Bato wana so baa na besoin babundisa nga, mpo baa besoin babundisa ye mami, baya babundisa nga. Ah, nga ah, shu nini susu boboye, nga aza na boulot. Abinanga non dérangement kasi oyo eza phone na mosala ti omoteki numero ya mosala, baoderange boye. Donc mwasi ya aconvaincre nga kaka, epermetaki ye aconvaincre nga, j'ai accepté. Et bon, ça va. Kasi ko bato yango nini, baza wapi? Oyo baza place boye. Bon, tokóma wana, tokomi ti place tokomaki wana, bato yango mpe tomoni te. Nzela mwa moke ndenge ayaka police mpe po juste centre ville, police azalaka seconde. Donc kuna basalaka action te, kobendana boye ezalaka impossible. Ntango bapolisi babendani nango bakende, nazoyebisa mami mwasi na bana, bana bakoti ja na voiture, nayebisi bango: mami kota na voiture, kasi bokende, moi je continue mon travail. Mami aboyi te, fo nazela kaka ti kosisa mosala. Nga ah, eza centre ville, parking ezalaka, okofuta parking wana obi ochangeaka baparking, otelemi otelemi, kende ozonga noka ndako, nazoya. Yepabi te te, fo nazela kaka mpo kaka balobi boye, baza na bango kaka wana. On dirait mami ayaki na raison. Minute bato bazobima boye, so baki bato misato so mibale bazobima, namona mwana mwasi, mwana mobali, soki nani bazobima, bazoya tala boye mami. Nga nayebisi mami, mami tokei. Mami aboyi kokende. Nayebaki position ya bato wana bazoya nango te. Na mami tokima, tokei. Mami ntango nga nabendani, mami mpe alandi nga. Ntango mami alandi nga, tokomi na porte na magasin moko, nga nakoti na magasin. Juste nga nakoti na magasin, mami atikali, ya mwana mwasi atikali na mwa retard. Bato wana bazolanda. Ntango baolanda, ekomi pembeni ya mami, bakutani sikoyo pembeni na mami. Babaluki petit yango mwana mobali, donc nzoka mwana ya vie moko boye, mwana ya ma Leonie, mwana vie mfumu. Bokoyoka lisolo mpe ekolekela bino. Ndoki azaka moto oza ne pembeni. Petit yango kombo na ye pare, kombo na ye Alain. Mami ntango atelemi, pa mami atelemi yaka. Petit wana mpe aya, alingi abeta mami. Nga mpe nazalaki na porte mpo naozela mami akota wana. Mami amibimelaki te, amikomelaki te. Nabeti mamo porte, natindiki yango pa na magasin na bima. Na ntango mosala. Nabima boye. Moto azali koluka mami Leticia. Amipesa kombo Leticia Kitoko, Manuela Kitoko. Kombo na ye eza Leticia Mata Amara. Leticia amoni mami, po asimba mami, asimbi ne mami te. Mwana mobali wana moto alinga ya pembeni asimba mami, Leticia atelemi na ye. Nga ntango namoni mwana mobali wana alinga ya pembeni asimba mami, nga nafungoli porte na bima. Ngai mpo nayebi ke Leticia moto aye koluka mami, mpo aza koluka mami mpo abundisa mami. Non, abundisa, abundisa mami, abundisa mami te. Ntango na bima, mami mbala moko, mami aza koganga ondire mode kokima te, mode kokima te. Ntango na bima, atelema boye, na changer esprit, na koti esprit ya dragon. Esprit na alaki na yango ezalaki ya dragon. Nabike na oboma mutu. Na osala 5 ans, naza na mosala, naza makambo soki permettre na obeta na miso une année na obima. Mais natali na miso mami tozalaki na ye wana bana na ye na voiture pa balaki parce que ekozala scandale mpo na oboma mutu. Bandeko na nga petit wana mpo namoni video yango elakisami te, eza kaka bapapa ya molili papa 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 ngai nazoka te eloko te, nazwa petit na bamba ye bum na mabele, navanda na etrangla ye, na oboma ye, nagangi bolanda na video na bino oboma mutu. Siko ntango na obana oboma mutu, bato bayaki pembeni wana oyo bamonaki nga tindi na okima, baye kosala intervention mpo baede petit wana mpo na baboma ye. Nga nazalaki likolo mpo bayokanga nga moto ya likolo, balongola nga mpo na moyen mwana wana akoka kotelema. Leticia azalaki kuna abunda na mami oyo ayelaki mpo ya nga na ye toyaki na problème te eloko te, ye ayelaki mpo abunda na mami. Bolanda bien lisolo oyo bandeko na nga. Motu ye ayaki na problème na ye, aye abundi na motu wana te, ayeli nde donc akomi wana akomi na mode. Ça ce n'est pas normal. Bongo bokoyeba ntina suka ya lisolo oyo ndenge point yango ezalaki. Mwana wana ntango bakanga nga batelemisa nga, mwana yango petit azolinga ya papa meme ba retard déjà, atambusamaki déjà donc retard ti na baki mbila. Leticia moyibi tellement po ayiba na ayiba na bambongo mwana wana alinga ayiba lokola saki ya mami akima pa mami alande pa Leticia abandi okima ye mwana wana pe tellement azwaki frappe moko akosakana te, abandi akokima bakima sans que bayebaka eza centre ville ya tous les caméras wana, donc oza na mouvement moko osala te sans caméra ezwa yo te. Yango bomona ye nga bandeko na nga, ngai Mbila te azali kolanda nga, nazokima mbila te, nga te nakokima mbila te, mbila akolanda nga te. Mbila nde bato babengaki mbila na biso ba magasin parce que a déranger ordre public. Oyo ko menacer mutu en plein boulot. Po nga nasalaka boulot, boulot na biso eyaka na biso na mati likolo. Na biso bien na brosse moko na likolo, nasala ça dépend ba jour nasala. Na biso faut nasala likambo moko likolo. Donc nga na musala eza lokola ndenge osali oza na mosala otala boye motu moko aye atya ombeli obi asala boye motu wana directement na biso bakobete mpe masasi alali bafamille na nga yango bomonaki mami ntango azolanda ngai naokima mbila te tozolanda nde bango mpo bakimi leticia mami abeti ye po bolanda image na ye alobaki ke akati mami manette akati mami t-shirt mami t-shirt na ye ezalaki mobimba ti akotaki na ndako mami abetaki ye ngai kuna tiaki bango ka te me nazalaki koyoka kaka wana ngai naobunda kote mosusu bango kote mosusu naza boyebi nga bien naza genre ya bitumba te pourtant nazoba nayaki esprit ya dragon dragon moto akotaki mpa na nga kati nalaki mutu tu akozala pembeni na nga na nga aboma ye epuis naliaki meme mutu petit wana soki aza pa azali ayebaki nalia ayebi naliaki ye apa kobeta nalia ye mpena boye ah, ntango na etrangle ye naboma ye nabi naboma mutu nalia ye Alongola bilamba na ye mwana wana botala ye na bilamba na nzoto ne partout aloba na bino ke effectivement oui mwana wana nde toba na bino boye so aza mwana mobali place azali mwasi ubie so aza na mwasi ubie aza na mutu batala nzoto na ye bien nakomaki na esprit ya, ya nakomaki na monstre ya dragon nga je vous dis à ma famille nayebisi bino verité boye lelo boyoka yango Voir même mamie andimaki te mami ayelekela ye azoba d'abord azokamwa nalobaki avant wana nayebisaki mwana na Leticia nabaki soki otumbola motu motu wana aza na problème na yo te makambo mosusu okamwa me mokolo soki yo obeti mami nga bakobakisa mosapi awa Nalobaki likambo wana, bato oyo balandaka bayebi makambo nalobaki. Kokima wana baye kota police, police pa boye police ta bouclaka déjà wana ya centre ville ba bouclaki partout. Tant bakanga bango, nga azalaki déjà de service. Ah bon. Police Laetitia po nga nazwaki ye te donc ye ayaki wana ye ayaki mpo na mami mais asali mami eloko te asimbi mami kutu même pas donc ezalaki ngai kaka bandeko na nga nasala nini mpe nini mpo bokoyoka likambo oyo mpo boyeba verite place euti boyeba bandoki banani nzokande ntango apusa pembeni na polisi aye boye polisi akale namoni soki atelemi vite mpo abangi omi ndoki ti ndoki soki okangi ye fo abanga mbamo akoma azoba mbamo mpo mwana wana abenga nga ti jingi jingi aza ndoki omoni na butu ameka nga trop akoka nga te yango abengaka nga kizengi na moi botala na moi oyo eleki na ye na moi ayebi ke mwa pusa pembeni na ye te aza na famille pauvre papa na ye vian kutu nayokelaki mawa vian aza koka nayokelaki mawa tata na ye ngambo nasalisa ye ngai oyo bomona oyo bandeko na nga mpo nasali video mpo na bino nasalisa tata na ye na ndenge nini pai tata na ye akomela na mwana wana bautaka autriche bakomela mpa mama asilivi mwana oyo nabotani mwana yaka na allemagne lolo ya mwana na nga allemagne mama sakaivo mama wana akufa na silingen na rotterdam bandeko na nga boyebi lisolo wana mwasi wana bazalaka bambanda na mama ya kevin atanga kala mama na bango mpo ngai nabwakisaka mama na bango mwasi ya soda autaka swisse mama bachombe ngai nabwakisaka ye natiaka ye ngai ba mama sylvie fona bwakisa mama mwasi ya soda baoyo baolanda nga bayebi mama aza wana na likamar papa ya leticia wana vie eric akomela pa ya bachombe to bato oyo ngai nasalisa molakisi ti Bato basalisa mwana, donc ça veut dire basalisa tata mwana mpo tata mwana asalisa mwana na ye. Botala sikoyo quel genre ya motema mabe ya mwana wana. Ntango police atelemi devant la police, batelemi ne boye ndenge naotala kamera boye, namoni sikoyo ntango atelemi boye tellement vie na ye mpo akaka nga mpo na vie na ye mpo na libela, tosali bata ebele nayebi te soki combien eza tomonanaka te. Siko azwi sikoyo place wana lokola domination na ye moko boye ya monde de ténèbres ayaka na yango mpo adomine nga. Atali nga sikoyo na se ti na likolo ti na se boye, na biblia nayaki deja na esprit ya dragon. Ye nde ayebaki te mpo nayebi domination, nayebi jeu na ye. Nabeti ye likope, bam, abanga, alinga ameka apusana boye, nakanga ye na nzoto, na bamba ye na nalingaki nakota ye na fenêtre, na vitre ya na fenêtre, apanza na fenêtre, akota mpenza na kati. Nde boyokaki azoganga pa polisi: "Ay, naobeta ye." Polisi asalinga mpe rien, mais ntango akei, ake koloba oyo bomonaki wana, ake koloba oyo elobamaki, asali oyo asali, ake kosala video, ake koloba ke abeti mami, babeti modebo boye, akshi fo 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 fo. Petit yango lokola atiaki kagu, tomonaki te. Toya boye pat, bayeba ye mwana ya sœur Léonie, mwana ya vie na biso, vie mfumu. Sikoyo boyoka lisolo, lisolo s'il te plaît. Nazwa nini moko boye awa, après mongo nazonga minute nabeta sikoyo soki na mbeli mpo aboma mode. Merci beaucoup. Bon, ntango eleki wana eleki, nalobaki tokovérifier parce que mwana wana ya komenacer ngai ya mwasi, nayebi vie na ye ndenge ezalaka na Rotterdam. Navanda na ye, nayebi ye de A à Z. Moto ayebi ye koleka nga aza te. Bon, omoni ndenge toza na masolo, naza na ntango kotangaka bamakambo mosusu ndenge ezala te. Totala après bamasolo. Tocheke cheke mwana wana nani. Mwana wana nzoka mwana ya vie na biso mo mfumu. Ah, mwana ayebani na nani? Ayebani na motu mo boye ya muyaka. Boyokanga sikoyo place oyo, bandeko na nga, po video j'adresse à ma famille, hein, mpo boyeba baninga na nga to bootala première te oyo, boyeba famille na nga nde boyaka na première te. Bato mosusu bakodévelopper na ndenge na bango, bodévelopper, ya pas de problème, mais nazoloba histoire oyo, histoire vraie oyo ya famille na nga. Boyoka nano, batindi motu moko boye mpo aya, bamonaki mode yuma mpo baya koboma mode. Mami Ngeni, mwasi na vivre na ye, famille na nga, elle a défendu. Aye ayeka likambo esuka mpo vérité yango mpe eyebana, yango mpe ebimi, eyebani. Mais naseki, naseki, nasala bato eloko moko te. Makasi na ngai ezala mosala. Nabimaka na 5 heures, ya mosusu 3 heures, 4 heures. Nga banda kala ba 3 heures nabimaka, nakoti na car, nake boulot. Nayebi diamba te, nayebi chèque te, nayebi osomba Rolex oyo nalati, nayebi osomba collier oyo nalati, mpo moni bafrontière bakangi te. Bandeko na nga, bafrontière bakangi. Ntango efungwama, collier na nga oyo Nzambe asali mikolo yango ezoya, oyo wana nalataka ekoma ya mami, nakosimba yango su te, nabwakisa, natikela yango mami. Je vous dis, oyo akomona vantard, bandeko na yango bayebi nga, bakomonaka vantard te. Collier na nga oyo Nzambe asali mikolo ezoya mpona oyo, so bafrontière efungwami, bokomona na image ntango tokoki ezwa yango na mami na Anvers. Bomona na image collier oyo Nzambe asali mikolo oyo nazoloba. J'adresse à ma famille, boyoka jalousie oyo balingi babomela bino ndeko. Il y a quelques jours, toyaki na mami, na bino chéri, toke na biso Rotterdam. Mami kuta abudaki na ye, atofana na biso ngabi non, toke na biso Rotterdam, tobeta mwa tour, toa biso eloko kosala eza te. Jour yango yaki ya lundi mpe yaki férié. Voilà, lundi yaka férié. Ngabi ya lundi eza mpe férié, tosala nini awa? Nasanuyaki mwa moke na awa, tokende na biso Rota. Mami kuta abude na ye, ah nga nakokende na nga te, soit boye yo moko mema, nga nakomema na nga pe te, yo vanda no kaka, yo kokipe na kuta eloko te, nga mona asala makambo nyonso tutututu. Nazwi wana nga pe nazwi mwa keke bière na nga natie na frigo, natie na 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 car, natie mwa ndule na nga makasi, toke na biso, mpo na bayaki na nga mwa moke, namoni tobandi ya depuis semaine mobimba toyaki boye, week-end nayaki na mposa toya mwa Rotterdam, mwa loyenge wana bisala biso mwa bien. Tokoma wana toke kutana na petit na nga moko boye, petit na nga Luzombe, ambassadeur ya Luzombe Sibu, pire petit. Petit wana aza petit na biso na Rotterdam. Nga nasi namona petit na nga wana, je le dis, bato oyo baolanda nga oyo ba Hollande, bayebisa petit alanda nga place oyo naloba même sérieux. Nga mona si namona petit na nga azo critiquer nga. Azoloba kutu mabe na nga ndenge eyalaka, mais tellement aza petit na nga, tobetaka kara. Moko mosusu nayebisa ye na miso ya vieux wara. Nayebisa ye petit na nga, ah, mais nini mikolo niati nga te, niata nga mpenza mwa makasi ti. Abi, ah, vieux na nga nango niata nga, niata nga. Stratégie. Naza kobina eloko eleki diama yango oyo. Petit na nga aniata abwaka mpe boro yango. Bato mosusu balobela nga mpe ndenge balobaka kaka nde baloba na bango etala bango. Mais c'est mon petit, tosololaka bien, tozalaka ne très bien. Nayebi problème na bango bazala nango na mami te. Mami akoma mwasi na nga. Mami nde akoma mwasi na nga, mami soki alobi na nga likambo nga na koyoka, songa mpe na mi likambo ya koyoka. Toyosomba biloko na biso, mayombo azoteka mikolo oyo ba biloko ya Belgique po biso biso mikolo tobima te. Lokola toza confine awa, nga aliaka mingi ba foule ba ba ba, ba viande fumée wana ba boudin ba biloko wana tout nazala nango trop. Famille na nga na Belgique po bozolanda nga boyebi nga nde na boyebi ke mode alingaka ne ba biloko wana fumée, biloko mode alingaka mingi yango wana. Pa mayombo lokola ezoya pe ya fresh ndeka ya Belgique tosombi yango na mima tosomba boye luzombe na mwasi na ye na mwana tosololi ah ndeni bien ba ndeni ah petit nanga mwasi na ye azongi nde ndako akei totikali na luzombe ambassadeur luzombe totikali ngabi luzombe biso tokende na soka tosala mwa image mona libanda mpo esala bien mpo bato mosusu bakanisaka la mosusu yo na mami boyokanaka te boyokanaka bino mami wa mwasi na nga Tobimi libanda tosali video na biso direct ngai mami luzombe ah ba delire na biso kaka po luzombe kutu ah mwana nsemi po nabetaki boyero moko boye na mwana nsemi nga moko nayebi te baidango eutaki nga wapi tozoseka yango bacamarade ya mami babenga biso balela yango danze bazokata na koseka na ndenge akosakana te bafamille na tosepelaki na likambo wana ndenge akosakana te nzokande Ndenge mami asali video na luzombe na nga mode molakisi bato ya Rotterdam misoga batelemi basepela te babino fo balia mami fo balia luzombe fo balia mode petit yango ndo nabengi ye te luzombe nakobenga ye heure moko ou bien lelo lobi talaka naza na nga koto nakobenga ye ata heure moko nakobenga ye me bato na ye bakolanda yango bakoyebisa ye makambo naoloba bato wana lokola basepela te badongolo misu bakeluka bato fo balalisa mode ebembe mode akufa mpo ndenge nini mode akomi otambola na luzombe mami akomi na luzombe ifo mode akufa Rotterdam eza ya tata na yo ya koko na yo luzomba aza petit na nga luzomba aza petit na nga moko boye nabeta bino su lisolo oyo ntango ya kala nanga na mazda moko kala 626 baluzombe banani bayaki na bastaff na bango badidier nayebi te bayaki bajeune kaka Baza mwa ba petit eh, heure wana bango ba petit bayokola na bakokumba biso ozalaka deja deja mwa eh, niveau ya likolo deja bango bazalaka na ba petit ya se ba petit na nga basenga nga car na nga luzombe bomonaka bolanda likambo na obetela bino epuis ekolekela bato nazwi car napesi ba petit ba jeune ntango wana luzombe bafanda kota eh, kota ya nini ya bakona bana mike ba luzombe bazofanda kote wapi ya ya Zau plaine luzombe anga na bana mike napesa bango kaka nanga na ba oscar luzombe luzombe akobeta lisolo oyo nakoswana na petit na nga abeta lisolo oyo boyoka yango boyoka ye yango na direct batuti na baotambola yango na nzela bamoni car omoni changement ndenge eyalaka te car ezoya boye omoni ere wapi bayaki na bajeune Priorité eza moto azoya boye te, bango baochange déviation, eh, bazochange ndenge ya kaka bazochange boye ya na priorité ke yo te. Bango sikoyo bapetit car ezoya boye, bango bango bakota, bango bango bakota pa pa batutani, bapetit batika kaka basuta bake na bango voiture na nga. La tombe de mon père, leki na nga kaka Luzombe, baki na baleki baya bapetit kaka bajeune wana, badidie banani, bosanga bango mpenza te, basuta kaka babendana na bango, bakenda na bango. Mbila ye okweya, nga nayaki na palin na oflit kala na ba 90 et quelque car na nga, oh, naye koya wana, na ye wana o nini yango, bato batutaki bakimi bobo, oyikaka ndenge ya mondele ti car na yo nga ayaki yanga ya ngai na ndima charge ya Luzombe. Bolanda yango oyo naoloba, aza en vie Luzombe. Fo beta lisolo oyo direct, mokili ayoka yango, bato bayeba ndenge nini mode alobaka na ye te, avandaka calme la biso, makambo ndenge etambolaka kaka. Nake kutu koluka bango ntina ndako na bango, bayaka na ndako moko ase, nake luka bango ntina ndako na bango na mbila, nakuti na bajeune yango te, bapetit yango. Mbila bino kare ya yo, yo mutu fo osime makambo nyonso to wana. J'ai accepté, babendana bendana na bango, nandimi kama mutu oyo nakofuta mamutu. Ok, c'est bon, allez, assurance bien, yo moko ofuta ndambo ndenge ya nakota mpe autoroute na nga, nazonga na nga oflit, nake bongisa kare na nga. Aza leki na nga, tozalaka na ye, tozalaka problème te, tozalaka biso bien. Moko mosusu asa abenganga kutu, abenganga te, tokutana na ye, ayebisi nga avi nanga ndeni boboboye, mwa mwasi oshimele asengaka nga na piti na mutakala na boboboboye, ah, ndeni ye boye kutu na bavose na ye, ngabi abwakisa mama pampamba, toseka. Jour mosusu naosala boulot nanga na boulot mombo nayeba yango, luzomba azoleka, amonanga wana, obika akenda na magasin, akezwela nga baboka, ayeli nga baboki, vi nanga ta baboki petit na nga mpenza, donc petit ya palin, babronson bronson kutu ya ndako, bapetit ebele wana baleki na nga, me nazalaka nanga na bango te, ndenge vie ezalaka. Donc ndenge nayaki na Luzombe, ezaki nasalaki mabe, ifali nasenga autorisation mpa bakonzi ya Rotterdam. Bakonzi ya Rotterdam yango banani? Baprokomese prokomese na Rotterdam, nayebi ye même pas. Mpo nangi na Luzombe yango, batindaki motu mpo baya koboma nga, mpo ke mode na mami basali direct na Luzombe. Tosalaki direct lundi, oui, je crois lundi, so nabosani te, oui, toki mami mami mima sho nabosani, donc soit eyaki samedi, je crois. Après baya otindilanga mutu, baya otinda bato na ndako na nga na Rotterdam, tema bayebi nga kaka ngenaka yuma modele kaka kaka yuma, tokolia ye. Baya otinda Laetitia, baye koluka mami, boye koluka mami. Mami azalaka na Rotterdam te, mami azalaka na awa pa naza awa pa mami. Fo boya koluka mami awa, boya koluka mami na ndako na nga. Botala plan na kobeta lisolo, bafamille na nga boyoka lisolo r moko ya bayaka. Garçon moko boye, je cite leur nom, s'il te plaît José, pardon, natangi mina nkombo na yo. Normal ifa napesa phone na wana, kopesa yango te, me nakoloba na suka nango. Garçon moko boye José, José abotana mwasi moko na Rotterdam, Ani. Ngai epa na biso na mosala, epa na biso tozalaki na batravailleur ya bayaka, bayaka mikuse, bachoko, banani, bayaka kaka. Naoloba bien, non, non, bien mpo na adresse video na bafamille na nga propre, boyima naoloba bayaka, bato ya mikuse, batravailleur na biso. Garçon José azalaki jeune papa ya Ngembor. José abotana Ani na Rotterdam. Nayebaka bakoma bana na ye te, so nayeba bakoma bana ne oyo abotana na nini na ngai, ntanga bakombo. Garçon wana, boyoka lisolo na ba histoire vrai nayebisa bino vraiment. Garçon na kino omonika bajeune avanda na masina, bajeune kani badebriyaka, aza kodébrouiller vie na ye. Ntango azodébrouiller vie na ye, Aza kosomba biloko epa papa na nga, pa pauvre papa na nga. Papa na biso azalaki na kombo. Papa na biso azalaki na kombo. Bolanda nga bien, makambo na oloba nde nasalisaka bato. Boya bolandaka mpe boyeba bato oyo bazoya baboma nga, me bino nde bodaye. Ntango Jose azoya kosomba biloko mpa na biso, baza kotekela ye kala. Papa na biso aya koyoka ke kombo na ye bato bazobebisa kombo ya papa na nga. Papa aboti nga. Bato basombaka biloko, baproduit ba, ba basukolaka bandako, bani bani, kombo ya papa na nga eyaki Bavecrol. Donc bato oyo bayebi biloko na Kisasa, bon, désolé ya koloba bapauvre mosusu bayaki na bandako na bango babwaka bakisi basukolaka ndako te. Hein? Bato ebele na Kisasa bayaka nango na makambo wana te. Baka batoilette ya bakidutsa kaka. Hein? Na ndenge mina mabe te quoi. Sikoyo Jose, mokolo mosusu Jose aye kosomba biloko. Il était vraiment jeune à l'époque là na Congo. Avant mpe ngai naya kotanga na poto. Papa na biso azalaka juste sur place. Na bedrive na ye lokola na société. Papa na biso baboyi kotekela ye. Papa na biso abi na ye non, alingi soki koteka biloko mpa ba jeune gens te, hein, donc ba ye lokola ba marchand ambulant, donc ba débrillant ne baalaka. Aboyi kotekela, histoire vraie na betela bino. Aboyi kotekela ye alobi non, c'est fini parce que bazobebisa kombo na ye. Nde bazokende na baotia étiquette na kombo na ye, bazotia lem somono, batie mai mingi, hein, eloko ya bière osangisana na mai. Batie mai mingi, batie bière moke. Ezosimba te. Siko kombo ezozonga pa ya mutu ya train pa papa na biso. Oka ah papa, nga asombaki biloko place boye kombo na yo mais biloko yango eza bien te. Ah osombaki na magasin nini? Na biso na alimentation Gigi par exemple na Bandal. Abi mais nga na livrera Gigi te, nga na livrera na biso na, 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 na boye, na livrera na alimentation. Papa nga nga na livrera te. Mais kombo na yo. Nzoka père azoteka pe ba étiquette na ba biloko. Histoire on a bino José aza en vie aza awa na Hollande auto bala même kala te. Papa na biso aboyi. Nzoka jeune Jean na temps ya kodebrouiller kaka ndenge ezalaka azalaka mwasi na ye Annie na Kin. Azoluka moyen ya kobunda mpo nayebi te mpo bana ngai ya mpe Angola. Azoluka moyen abunda aya poto. E ubi akende Angola mpo aya poto. Bon, nayebi te mais na boule na ye na biso mpe boule eyaki te nayebi mpenza te. Na bande te so 87 ou 88 je me rappelle plus. Donc nga nazali déjà mwana famille na nga mpo nasali video ba famille na donc nayi na mwana ya moto ya mbongo. Hein, donc ya tokenda déjà vie ya bien. Nabotama na Kin, totanga na ba classe ya bien. Nauta mboka te ke nabotama na Bandundu na muchoku te. Vrai. Juste José, papa na biso aboyi azokende. Nga nautaka libanda, nautaka je crois toilette ou nautaka wapi, nazoya sikoyo boye. Nazokota namona mwana mobali moko boye. Azali vraiment déçu. Donc client na biso mais azali vraiment déçu. Natuni ye aboni bien. Oh nini? Oh ah. Père mpenza akale, père aboyi kotekela nga biloko na bondeli nyonso tututututu père aboyi nga. Ya solo. Abi no, abi na na mobulu, na na mwasi boye. Donc mwasi na ye Annie. Nabi ya solo, nayebi nanga mpe bango te. Jose namona donc kilia kaka ya kaka nayebi mpe ye te. Nabi na ya solo nga bi ah. Bosi kosala nini abi na okoka te so nazonga boye nakoka te nauti susu nauti wapi masina nazonga na transport so na dépense boye nasombi biloko te mpona kosomba yango wapi ngabi ah, nga nakoti sikoyo na kati ya Jose nabi Jose biloko nyonso oza nango besoin abi na nga obate soki baproduit kaka baproduit chimique kaka okombo bokombo nga bikomela nga yango akomi abi oza na mbongo yango wana pesa nga yango bandeko ekenda tata na nga peut-être nazwa bible makambo na oloba nazwa bible je vais jurer devant mon Dieu. Bon, namoni yango bible te, nayebi te soki mima atia yango wapi, namoni yango te. Bon, namoni nanga Bible te, nayebi te soki Bible eza bila mosusu. Bon, mwasi azolala na ye, pas de dérangement beaucoup plus. Naye kodécider na bino, komelanga biloko oza nango besoin, naopesa yo, bapesa yo pa ya José. Abi ya solo? Nga bi oui. Boka lisolo nati bato bazoluka baboma nga. Tout le monde nasalisaka kaka, tout le monde nasalisaka bango kaka, tout le monde wana nasalisaka bango kaka te. Nayoki yo, chéri. Pardon, s'il te plaît, pardon. Nasila, pardon ka, s'il te plaît. Que mais s'il te plaît, c'est vraiment bamakambo ya très important. C'est bon, c'est bon, pardon, s'il te plaît. Baproblème ezoleka, bato wana baza banaka ma baya balukela ngo solution. C'est bon. Oyokoka bato bafana tranquille te. Mode bana bakoma na wana, koma kaka koloba, nazongi ya koloba, nazongi ya koloba. Likambo yango ezali na famille bango na ondengami na koti yango na Kasi makambo ngo yango naloba, naosola nde na famille na nga. Batelefone, mode ozalaki nani na bolukaka problème? Te, non, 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 même pas. C'est bon, même pas. Naosola nde na famille, s'il te plaît, pardon ka, s'il te plaît. Naosisana. Baza na batelefone, non? Non, s'il te plaît ka, s'il te plaît, pardon. Naosola na famille, s'il te plaît, important. Pardon, s'il te plaît, naosola na te. Nalinga pardon ya nyonso tu tomonanga zoba. Ça va ka, c'est bon. Omona esimba te, tokabwana na kimia di. Ça va, ça va. Ça va ka, c'est bon. Sikoyo José, nayebisi José koma biloko wana, ngai nazopesa yango. Akamwe: "Ah, ya solo, oza na mbongo?" Ngai bipesa mbongo te. Pardon, pardon, bazakanga te. Esili kasi, esili, s'il te plaît. Nalembi, naza na besoin ta ntango kia minute ya okima. Yo oyaki na vie nanga mpo omemelanga kimia, oyaki mpo bakisela nga. Nga nabimi na buzoba yo ozozongisanga kaka na babuzoba. Likambo eza nini? Yo moto oboko yanga bana nanga, so nakufi, so omonaki osala live na so osala ngo na retele mponi oyo osala yango awa. Sorry ka, sorry. Nasisi, nasisi nanga. Sikoyo, sikoyo José apesi nga mbongo, nazwi mbongo, nakoti na magasin na biso. Ntango nga nakoti, omoni kaka mwana mwana mopao ntango nakoti, papa na nga, papa na nga ngaka toilette. Ntango nga abima, ake na ye père mbamo. Ntango atelemi, ake na ye, naye koyebisa bana misala na biso. Do bana misala na biso bayaka, bayaka boye, bayaka, bayaka bana misala. Oh, histoire vraie ya batioko, bayaka naye bozwa biloko tel tel tel. Natangi papier na ye, tel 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 tel. Bomema, bopesa jeune moko aza na coin wana. Bazwi yango mpe pa bakepesa José. Nzoka José, ntango bapesa ye biloko wana, ndeko wana José akoma, avandaka na Hollande, abimaka mazongo, azalaka papa na ngembo, papa ya aka mobali ani ye moto abota na ani ye moto aya na ani na poto. José ezalaka bien mpo na ye, asepela mpe. Ah, totikala na babon souvenir. Après ngai natikala bango, ngai na ya poto, ngai na ya na ngai na poto, navandi na ye, otanga na nga mpe ndenge ezalaka na 92. Na 92 mikandaka ndenge eyaka, mikanda elali. Nauti nini, nauti Louvain-la-Neuve, nauti Louvain-la-Neuve. Solingo lia kasi mpo olingo bima, okende so somba biloko lia. Mema carte nanga banque kasi, mema carte nanga banque, osomba biloko lia. Osukisaka motema. Na besoin na pema nga na vie na nga, na besoin na pema. So oza besoin osala bacompte à rendre na na bavideo, salaka ngo na Rotterdam. Je suis fatigué. C'est bon, c'est bon, nayoki yo. Nakóma na Bruxelles, na Bruxelles boye ndenge ezalaka na 92, 92. Na 92 nauti Louvain-la-Neuve, tozoya Matonge, fana nakota Londres nde mikanda eyaka, mikanda ya chike elali boye, mikanda elali. Nakota Londres, nakota Londres boye, namoni boye, namoni masa mo na nzela azoleka, namona boye José. Ah, nakamwi: "Ah, José, oh, okoma mikili abie nga bofandaka mpo na Hollande?" Abwaki na Hollande, avanda na Groningen. Esolo ndeni yo nga bibie nga mpe kutu mikanda ebeba awa, naolinga nakota Londres, nakota na voyage, nakende pa mosusu. Andimi, abi: "Oh, ngai na Hollande, yaka na kobwaka na Hollande ti." Nga nalobi ok ok naoya Hollande. Oh, schat, die jongens zijn weekend gegaan bij die pleermoeder. Mais bon, ok, ça va. Nazoya Hollande. Naye obima. Nake na nga mpe apesi nga numero mwa phone. Botala moto nga nasesaka na Congo, na poto awa, aye mpe koyede nga. Aye koloba na nga likambo boye oyo epermeta lelo nazala oyo nazali. Aye koyede nga ndenge alobaka na nga wana. Naye obima. Ntango nazongi ndako, naye kokoma Hollande. Bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Yo kende kasi mosala kasi. Problème eza te. Ah. Sikoyo nakoma boye na mwana mai eye kokomake mwana mai tokutana tokutana awa aidanga apesanga conseil ya malamu lelo oyo oyo naza oyo nazali nazoloba nini juste natangi mpenza garçon okomona ye josé aidanga josé ye moto aya na ani na rotterdam mwana mobali moko boye ozwi courage ya muyaka ya kotinda bato baya mpo baboma nga omoni rate wana erate rate wana ndenge erate oyebi nga oyebi mayele na nga tokende yango ntina suka mami azoloba na ye me nga tanke bato yango nalali ebembe te yo moto otindi bato wana tokende otina suka ni ya kotinda bato babengaka mami infrakata ezali sans pardon sans pardon nasala yo eloko te nayebi vi na yo te vi ovivaka nango ngai yango navivaka nango te nateka diamba te makambo ya basi nakotaka yango te ne fils otindi obenga bato omoni moto otindi abenga mami je suis informé sans pardon okosisa omoni, omoni, omoni moto yo moko opelisi ndenge otindi bato baya baboma nga mode babomi nga te okosilisa yango me nalobi bien natangi bina bien josé na eda ye biso tokana batravailleur bayaka nga botuna josé na eda josé josé awa edanga tobenganaka na ye papa enge tobenganaka na ye master tobenganaka mpena na ye ototina mwana leonie baya baboma nga mode nakufi te Mutu moko te omoni mutu abengi mami mutu na yo mami atia na se mami aza na se ya kotiela mutu te tokendela yango likolo ti na suka. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, nga mona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. E Nzambe na ngai, babosi bazali e, babosi bazali e, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.